Zendo et Malonga, pour ba CD, DVD, y a musique Nabiso et dessin animé pour les enfants. LC Media. Adresse mail contelano@yahoo.com. LC Media. Venez acheter vos CD et DVD à un prix défiant toute concurrence. Un tarif démocratique. À Bruxelles, rendez-vous chez LC Media. En fait, on n'y est pas. Je suis à la porte pour faire plaisir que d'aller au Lucaé. Hein? C'est la piste montée dans le à chaque jour, après ça, mon amour à l'angaï. Non, le coffre. Au don, on a été pendant la poste, on a été pendant la poste à Fioti. Sans quoi, on a été. Ah, poste à Nena ici, là, tu es. On a courage, hein. On a été ça, ma chère, je suis moi, c'est toi. Comprends? Si tu as eu le coffre, tu ne peux pas faire ça à moi. Non, on a été pendant le coffre, on a été pendant le coffre. Tu me dois l'argent. Nako pèse ça mais tu m'attends là. Sur au Oumeli, na si mamu kongo là. Eh, c'est bien avec bien. Tu me dois l'argent.
Oui, mais quand on a dit que c'était un peu de temps, on a dit que c'était un peu de temps. Il y a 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 un peu de Je ne sais pas si tu as une cause de maman. Dans deux ans, quand la zim, sauf quand ils émitent. Maman, je t'assure, le quoi, mon thème à ma belle aux anango vis-à-vis à moi, nanga, on a la bota. Oyo, yebi, oyo, lingarate. Tu as deux ans. Le quoi, zo ridiculisé, naï. Mbon, on a eu la famille, naïo. Bon monde. Fais gaffe.
Papa. Tu es venu. Je suis bien. Qui est-ce que tu es? Je suis venu. Ah, Jadi. Je suis venu. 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 Yaya. Bon. Hein? Veni. Veni. La vérité, non, madame. Bon, dit comme nous allons longer les fois, si oui. Hein? Samuel? Papa, pardon, hein? Là, il pense à l'interrogatoire, mingité. Nous avons fait une pause à l'élo gangate pour vous aboutir dans la vie. Na sepeli ndenge na yokuta bino misatu papa oza mama zana minute petit frère azawana en tout cas pardon lelo avec volonté en nzambe na osenga bino pardon bo yokanga malamu to solola ndenge papa mwana solana baboti na ye ndenge pe ya solana leki na ye minute oyebi yokamusanga yopinzo yokamusanga Omoni ndengo lata ka kitoko boye banda seti likolo awa nyonso babenga ko musicien ozo suwa na meme na baleke ya bato bazana bayana poto ozo lata kuleka bango nyonso waneza mama Kalunga te za papa papa Sundiata te ezali ngai ya na yo mutu nazo lati so boye pe relation na nga nyonso bazana Europe ba bazo tindo biloko na kotanga bakombo te ya ya me yo na kokipe na kosokipe na osima papa Sundiata za papa Botinga Je suis un homme qui a été un papa. Je suis un homme qui a été un maman qui a été un homme. Et si tu as un homme qui a été un homme, je vais te rappeler pour la dernière fois. Moi, si je suis Mireille Bomona Kawana, je suis un balaye, je suis un lingaye, je suis un bimisa, je suis un bimisa, je suis un bimisa, je suis un bimisa, je suis un bimisa. Yvan, c'est quoi Salini? Alors, Salini, papa. Ndego moninga isami mokili ya mwana nayo et si nebsa bino makamboyo mais lokwa bozoka te nazo rappeler bino na kenda e pa union sona mirai hopital ni tokete banda kwa nganga nini otokota kate bato basala ka kisha bokoko nini esika tokete ngai mwana na bino naza bien il faut na bota mirai ndenga za wana il faut abota bata mayele batal balobi ke libuma mirai ezana defote ngai nsami mokili mwana ya bino nzoto na kezana defote de kutu ndeke ba monel ba vitesse na ngana nde ba monel nzoto mirai soki mabota il faut to lanza ba mapasa balobi na sote to tambola lisusu te to pesa nyoso na boko nzambe nde to pesa maboko nzambe to zozela mukolo nzambe opya biso bana na so tuna bino mama mirai ya sala bino nini papa 2 minutes petit na ngai mirai ya sala bino nini alors trop c'est trop Banda lelo, on a koyoka kotili kama Mireille, on a koyoka lubisuli kama Mireille, ou bien nga nako miboma boza nganga. Na miboma, na midiembi, kobe na mele ba poison, na koufa ba le langayi. Oye ben stream oye bomaka, so oye bite na kome, on a papi. Di, résolument le yo e chali, ke yuwa. Te mama tu ni nga so nebi ben stream oye bomaka, na yebi biloko nyoso ba melaka po mta koufa. So kika ka bo denanje Mireille nako miboma, boza ngangayi. O miboma ka po na mwasi. Yo Mireille yo mwasi yango di nyango. Mama Bobila, moi sango oyo komi bomila la femme de Lorenzo. Moi si oyo et matrice neza na bibende. Chaque fois yo zo kota baba nini no kuna ezo ruyé. Ndi yango to sala ke mwana zo bimate. Bonico? Nani? Oyepe o mi yepe. Kalunga. Oya ko gangela nga mama na yo 9 mois na libumu. Na saki na ba capacité nyoso ko sala ke yo za na mukilité. Kalunga. Et Sami. Samuel. Papa. Samuel. Papa. Samuel, il dit que yon de Rujawana, ou yon de Rubiso, ou yon de Gangi, ou yon de Moisi, ou yon de Lobinabino. Dis, Sami, n'gale yibite. N'a gangite papa, mais n'a lobika de Mangangai. Tukuzanga yo. Tukuzanga yo. Tukuzanga yo. Mirai n'aime ta Rubomanga. Mais yebake. Bijumbi avant à kuta kei. Mutabane kuta kusunga ba. Samuel ngana kuyibisa yo soko yo kulanda makambu ya mwasi ne yo milei po akabule yo na lekine yo na mame ne yo na ngatate ne yo yibake milei na tika ta mbiwa. Na kutika ta mbiwa. Na kukabwana ya nina tata na nga nina mama na nga nina petit frère na nga soki botosi onga yi kolo mwasi na lingi. Yo, wauti ko benga yo, nazana message na yo, fuba tine lwa pareye kwa utapoto. Na benga kamarada nga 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 nga
Je m'en vais. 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 Bino bozo ko tabso mi bale yo yibi yo yibi ba yaye ne yo combien yo kufi la na no bia yo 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 yibi ba yaye ne yo combien yo kufi la ama tu kama te yo na l'équilibre bozo ba pe yo yibi ba yaye ba yo kufi la ministre bozo ba de papa solo ba yaye ba yo kufi la et do la sani samoy encadrement ba ne salaki samoy samoy yo mi ko sa ngaye la mi ndenga na sanga ba yaye wana ndenga pe ministre ko sanga nga ko tika la mo ko na mama no na tata na yo sami samoy samoy donc ni entre solo ba pe j'arrive pas la mireille vous on Ndenga salibong ye lukula milia ya jaika pondaku ye luke ye mwasi mwasi wana pa jaika pondaku bon tu kuyiba de chiko nena ngane ngata tene na yo mama ni ye ki ye ki ye mwa sala ga chwa luka mwasi ne mwasi na yo na sami ti lelo na considera abino ata moko te asa zwi mwasi boko zwa mwasi mukulunga na ko decide kubuzana abana mikenga mna kusali la bino bashwa Tim Colonana Condima, Simabino Bobali, Nanini, Ponanga responsable. So moi, sit. Madame Yoda, je suis tout à l'heure. Moi, sinon, Yotiton, le baguette, moi, ça fait du bas. So moi, si bala bota. Mais non, tu as ma mot, maman. Moi, ma loba au bolo barabo, ma parent, ma loba au yu, ma loba au bolo barresara bien. Cassinza, ma rage, finalement. Eh, tu as ma moi. Jusqu'à ce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons
Congo kaka bo nda Congo kaka bo iko ela kaka min tondo kaka ya kuma kaka kubota te kubota te len news mama you know zolo bakaka ezala ka boyi kama kama kubota ikoma sije ikoma ko sije no tu go yebiso nini awa na ko repeta ko mbala boni mama hein na tu yebiso nini osalanga mabe na vina nga mama osalanga mabe oyebi ango bien nga mwana na obota ka isuti oyebi ngo osasambla te mama na ngai na yebi mama ngai na yebi Naïebi nangango. Ba solution ezali. Solution nini eza mama. Mwa mbala batu. Ao nyo kwa ma. Ao saba efor. O mbala kwa osala. Kwa pesa nga zemi. Mengamu kona miyebi. Bambu nga zo pesa nga kena. Sa isaba examen. Na sala boi. Na zong sabo. To kabula nga na yoti. Po yebi ke loko ezate na libumu. O yebi ke loko ezate. Ha mama. Kise se lungwa. Ba trompe se lungwa. Nzame pabe ki sakale miso sa trompe. Me o nga la kwa yebi so nga ma. Naza mama na yebi. Naibi mayele toko kusala mama yele zebili mayele nini toke baba nganga so nganga toko mama nganga oke banganga te oke mama nganga te banganga ni boga matisi ba songi kufate so toko kini nganga te yuko saka ba zem na luki mwana mwasi mwa zana zem huyu tata te ni ndingi huyu saka na ba zema bazanga ba tata ngamu kuna kina kuyiba mwana eh ochibi bilamba baninga basaka ndingi mwasi obandu chaba binamba te tsuko kumya te e pa nani fioti Fiyoti nena zana sola kote na sade de mena kosoko na tosoko la anayi. Atike la angatanta. Poza anabu lingona nga makasi. Na bosiko utobanola anini. Na bilamana nga mama. Wana mwete. Kasi tulika ki papa angangati. So zoba makama ya banganga mama nina oyina yo. Na zota so tika ngala bota tabana. Basi vi wa yungo babota. Babalite lelo baki bapoto babalite. Haa mama. Obota. Le hukuma ipa yato ya tata msusu alingi bana wana te yo yo zalia uzulinga mona fiote asa yebisa kinga makamu ulingi mona fiote te ululinga na yo bana na yebi ulingi mona wana malamu fiote akulungula makanisi wana ya ubota poniko na dikene na luba na yoto kepa nganga ulingite na doto yiba mwana ulingite me yo mkundo kubebisa libana na yo mama tika uloba bloko solo ba wana ngala ulinga mona fiote nehi Aussi dans ta moisi à fiote exil. Ako mama ataka nga mal à l'aise. Soka na moni exil. Na mona ndit na kata na mike mike. Azo bete na nga libumu na nga yo yo. Baby yo pe yo bi sala ka pifio. Na sala nini nga mona yo yo. Iko melisa. Iko melisa nini nga mona mi yebi. Iko na mi yeba ki. Iko melisa. Oh yo yo melisa wapi. Na seti mo yebi maka wapi. Yebi maka wapi. Yo mtu sala inyo so tu mama nga na boya kala nga makama ngo. Basi mi bili ulungu sala mama. Pesa ma $100 wana kana. Buzoba na yo moko ndenge no lingibu naloba na yo likambo oyo te naloba na yo buzoba nanga $100 kaka mbongo donc ineza na molibo servitude yango linga ko longola nga bazemi so poza kala ndoki na yo na balien na bino ya famille onika ko sala nga boye pona servitude mama nalo peso na mbongo zwa tango libala ngwe ko kufa ozo esuba $100 zwa kwa ngamba za kutinda yoku mutanda kuna bachi akoba ngamba ona lingaki mama ngamba one na lingaki ngamba ona lingaki ngamba ona lingaki na lingaki me ifa losi kanga na bana nga ifa losi kanga basi bapota kuna babala bangote eh bon ba oba fana na mabala bapota te ba yondo ye ko lamba mobali te secret yo soko ye soko lamba mobali afana nye ha bosa na taku ndenge ke ubota kate olingite ba kene na olingite ba sala bo olingite kandomba na kene mama balamba ina ne me deza 3 a 4 ah kita buzoba bana Tana likolo, komona yo esanjolama, awa toko yembae, iti sanguyana yo yawe. Kai la pesi yawe, moli monangana kolo. La pesi, moli monangana kolo. Si ngai molimo nangana kolo si molimo nangai nan kolo mayele nangao
na loki loki na ngamu sitate na ye na yo ya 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 upesa ngao Semek. Boni. Ah, Semek a mot. Boni. Nangolo en zambé, c'est bon. Où tu as? T'as qu'il n'y a pas de bête à gâteau. Domiti ma kenza zali awa. Na sivi wa yengo. Dango mon na bête à tatou. Et pas na bango, na se distrait parce que. Il y a un problème, il y a un problème. Je suis bon, je suis un peu plus prière. Nous avons une intercession de l'église et nous avons un peu de temps. Malgré le problème, nous avons un peu de temps. Mais nous avons confié à la solution à problème. Malgré le problème, nous avons tous un peu de temps. Tout ça la désespérité. Tout ça a été fait pour nous. Nous avons mettre un temps et des circonstances. Nous avons permettre que nous ayons la bise. Nous avons fait un sixième année. Nous avons fait un an. Nous avons fait un an. Nous avons fait chaque jour. Pour nous aider, nous devons permettre de nous aider. Nous devons nous aider à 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 nous aider Lelo abota mwana na ela shwa na na mobai na efison otokoi baza bibi na bango ko ya kitoko bazobukula azaki peka na ka o lelo biso tozana ngo menzambe o ya yi abondelaka a reponda kie pona nini pete nzambe wana a reponda pe biso na bakana biso na lingi te ozala desespere na lingi to mi pesa na maboko nzambe na pesa yo invitation o ya na eglise na biso le msu nzambe unga na sambela ka pe a copé sa solution yaya negatika koko mdeko tika semeki nanga nzambe ninga zana ye bininga te po mabene na sala nzambe na senga deja bolimbisi ebo tile londe ni nzamba olimbisa ngate yo binga batongisa ngate mais présence a exil kuna anda kunanga na mona ndeti na mikatana yene mtu zo tungisa bomo inanga yene mtu zo tungisa libala nanga yene mtu zo tungisa vinanga bo siko so na ke panzambe Nzambe sikoyo. Hein? Nzambe sikoyo. Azo kipene ngate sikoyo no bano keneka osani. Yexi la koiko tungisa bomo ina ote parce que za mama mwana ya yafiote. Eza peso ki yo lelo za iki na mwana mu bote na mobali mu songolo. Oza apose loko pona mwana oku keneka kokuta na papa mwana po apese loko mwana. Koya yexi na ndaku no be tsoli bakute ya ya. Yunde mi pesa na lo sambo nzambe. Apesa yo o ya yo posa motema na yo. Bo ya yana zaki na invitation au pesa o tozan seminaire moko na église na biso. To ki tan ko permettre tout participer na biso e longo. Nga na ibi ki nzambe na nga un jour au futa nga ba fardo no so tourna sala pour na tina na ye. To ki oza malamu lundi o le ka place nga ensemble la ka. Oza malamu mi. Onze na oza na tante. C'est quoi que nga bona weli ko zwa transport na ko lambe la sami parce que la tika e bloka mo besu na congélateur. OK. Nga na continue ba cooks na ke pa poli na mondeke na mwana e Arlette et Fumi na Agnès et Fumi ba ya ki bazana na 7e rue na ke na tala su bango comme ça na zonga na tabutu. Bon, on pense à sami ka mbote. Lero ko ki lambe la na mbo ko lambe la fio tozana na ba cooks. Mi palo bi sunenza me
comme préoccupation et comme inquiétude. Je suis un peu plus de temps. Mais ça, c'est un peu comme ça. Il y a une repentance. Il y a une salawana. Parce que nous avons pas à quoi nous sommes boité sans que vous vous repentiez. Je suis un peu comme ça. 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 Il est miséricordieux. Il fait grâce à qui il veut. Allô ma fille. Ibakatan, olobini nikas. Lobi. Na Leoni. Ça va na kozino à 10h, comme ça tu ozwinga to kekuna. Ça va. Mama komuna motema pasite kuneza solution que c'est monani nango. Ça va. Lobi. Mon travail ici-bas, c'est la volonté du Seigneur. Je suis là pour vous. Bimana Alban. Akota, pourquoi tu n'as pas vu? Allez, mets-toi là.
Ça va? Ça va, hein? Oui, ça va. Là, sérieusement malade. Ça va, ça malade. Ça Papa, pourquoi tu as dit que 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 tu as dit Je suis allé à la maison et je suis allé à la maison. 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 Je Je ne sais pas si tu es un homme, parce que tu es un homme. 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 Tu es un Je ne sais pas si tu es un homme. Hey, asa mutu ko sabotete. Papa. Eh, papa. Banda ko banda bala vanda. Ese ngola ngande ya ko. Mo na mosu magma bala. Mosu sina za ito bota mi bale. Na bota bota le. Mosu wa bo moto mama za kai ki wata mama ki wata saka. Wa bo bota le. Hein? Bon, dis-moi, allez, n'attends pas ça. Mais là papa, mais là ko. Hein? Yo ne moto za ke zoba. Batinga maga. Non, Papa, na wenza baya katutu nsuma bilonga chanti. Mais parce que pour mettre un grand fan dans tout Europe dans Londres, ya kikin. Nga na ba cousin belé. Futi bi ki na bota na famé ba mibali. Na bu yé bi ti na bota ba na mibali. Futi ba na raté. Eh futi yo ma mo cité. Bomba. On est solo bi ba bomba. Na lobi nini? Na bi ka réalité makamu. Réalité makamu. Mais oui. Oui makamu sala. Papa yé mo ayi makamu. Sala nini futi? Nzamba ko la mo na sala nini. So na ngosa na ngosa numa ni na saboti mo simu mo na mtu na sima. Nataza yemo kwa na botana nani? So kanga simana wana na ramba msina botana ye. Uzo bang. Ah. Papa zali to en tout cas tout tout mon mama somo. Nani ngwa bandi masolo. Na lobika parce que mon papa tout le monde en santé moi on a tout mon classe on explique. Tu ka mona na papa fina ke matoi. Bien, c'est bien. Eh. Pardon. Ni pa ya papa hein? Mona na ta. Mona na poa. Mona fio. Mona poa ici. So bote mi bela pesi kuma pia kali. Na nani? Na papa mona papa oza kaka. Eh. Eh. Je ne sais pas si tu as un tatat. Nanga? Je ne sais pas si tu as un tatat. Ah. Tu as une décision de faire ça. Tu as une décision de faire ça. Mais tu as une décision de faire ça. Baba?
Bonjour maman, kasi na sepete mama. Opesa mbo mboto mbo oto opesa nga ya mtu. Na salio nini? Ozala ka monanga? Na zali tata, na zali tata, yo na zali tata fiot. Bonjour boko. Donc princesse dans sepete na moi bate. Mama. Opesa tata mbo lete. Che. Na bomba la sita suki. Na wi mandimo, ibete ngwe ma. Ibo ni kufuti. Ocha mama, so ncha mama, tika na kiranga. Donc c'est mon aîné, ma chambre est allée bien là, coquine en basse mi balle. Moi n'a pas la chambre, maman dans la chambre, maman dans la chambre. On n'a pas quoi faire, on est sur la chambre. Mais comment? Faut poser la discipline, discipline c'est la discipline. Mon balle, papa c'est papa, nani moi n'a c'est moi. Bino on a le pango, on a comment, on a quoi qu'on tire à peine la bim na kena kanda. On a zaga sur la tombe que moi na ah. Je ne sais pas si tu es un peu plus tard. Je ne sais pas si tu es un peu plus tard. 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 Tu es un peu plus Oui, Nini. Ngana okondene yo. Ebiko sambate. Ozali pamba, yo soki na parke okoya. Ngana okisira mukule. Mwasi mwasi na yo, mama ya bana. Anta zali mwasi tika yo te. Asa mama ya bana, akoti na ndako. Omuni mwasi yo wali kole. Bachenda na wankisi. Oze speak faible, bazine. Yo go wa changa na kisi. Bali to changa. Na binda kwa mama ti. Bali uche. Na binda kwa mama ti. Na binda kwa mama ti. Na binda kwa mama ti. Na kisi pa ya bana na ngasi mama. Nazoyo kauti. Je t'écoute. Fiot. Na sabe o nini papa? O pisei na 10 ans. 10 ans on a écoquité papa. Je respecte Kangai. Si X est un bon amour, je préfère que je me bande. Si je suis un amour, je suis un amour. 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 Je suis un Ils ont combien de chambres? Ils ont combien de chambres? Mais comme tu n'as pas de chambres, tu n'as pas de chambres. Tu n'as pas de chambres, papa. Et comme tu n'as pas de chambres, tu n'as pas de chambres pour permettre à X de faire un peu de chambres. Et papa, tu n'as pas de chambres.
Tout ça réconciliation. Ce qui a coté qui n'a pas parce que papa m'a dit a besoin d'aller à Yakazo. Bon, pour moi, dans ce alors, papa, ça y est, n'a qu'à recevoir les pays. Bandate. Ok, moi, n'a pas comme papa n'a salé au Nini. Futur n'a salé au Nini. Désolé, c'est un an quitter papa. Non, moi, il est bien sûr qu'il y a un an au bout de la tête. Papa n'a pas. Hein? Il est bien sûr qu'il y a un an au bout de je suis un père de haute papa. Je suis un père de haute papa. Je suis un père de papa. Je suis un père de haute papa. Mais où est là? Ça fait déjà 6 mois depuis que j'ai fait l'ultimatum. Ça fait 6 mois. Mais. Le bakata azate to solola ndenge pe oyo koluka ye azate mama quelque part moi sina mbali tous babalani esengwe zalaka na bango bazala pe na bana mais je vois comme si oyo ngai couple esengo tozala nango ebandi ko sila bani okita parce que moi na azuya te mama na bandi okoyi ko ignorer te. Oui, bien que nga na bota na na mwana libanda mais depuis nga na ibakata to balani mwana zuyate et ibakata ndinga zawana mama peut-être oui bakate ibakata malgré nga neto botite mais ibakata linga mwana ngate hein ibakata alinga mwana ngate na sala nyoso na sina yebisa ye hein papa mbale bele talanda koza munene metuza ka biso mbale mwana nga zofana na ba condition moko onga na ko sepelate mwana nga zotanga mo il faut chaque fois na bimsa mbongo na tinda ki pa mama na ye yo sa bien te ye kutwe bakata abotite meto ebi ba msusu tozwa neti mwasi ya cousin na ngai ngoma abala mwasi na ye abota bana libanda abota Plamedi, Deborah, Enoch. Mais leur baba la ina ngoma, ngoma pa yena mwana ye. Basangi sibana. Madame Bunga lelo. Alingi mwana ya ngoma Promedi. Neti mwana ye. Nezala kandenga na. Suwe na ye kutu ezali ke non. Azwa mwana wana baza l'ensemble. Mais ebakata abotite. A bout de la fiotité, malingi mouana la fiotité. C'est mon nom normal. Nga na osale, nga quand même na lingi na osale fort que non. Nathan aya ofanda et pas nga papa na ye. Mais moi si nga na zana ye, a bout de linga kutite malingi mouana ngate. Yango na mama na profité de l'occasion lelo na ebisayo. Na sala nini place wana. Et tilere bakata zo bote la ngate na ndako na zo ibate soki bino na famille na bino bolobini po e komba inquiétude
papa nga lelo ye wana kala ta ko kufa mona amona ta koko moko tene bakata vraiment na yebi ko tamboli na yepi mingi na bamite nganga ndenge na ndenge nde kuna ngayo yo gabi yengo na swede ngo kaka alobaki na si c'est possible na yebi sayo otindela ye kuna na swede minga nga malamu baza kuna bakukosali saiba mango kuna papa akubota na ye na mama kotina kotinda na mbo na swede wana akezo traitement c'est pas un problème mais awa quand même na yebi te tout à l'heure lobi kena to tamboli un peu par mais ebaka talinga ndaka munga ngate hein alinga ngate peso to kei ba résulté mon en raté oh na ndenge ni na yebite papa bon ok bon te donc ba manigas moi ça je ne comprends pas mais comme pe na tia ngo na mutu na ngate mais na comme comprendre ngo siko na yebite de peur que na zo ba décision mususu te papa ko zo na une décision mo côté et ça makam nzambe hein le msu ngonga o nzama le baki apesa mwana na nikukite mais yende abanda na tout d'abord kulinga mwana nga sino obibi sa motema papa tikelanga yi uso obenga yi aya utinde yipana ngai ngana ku kubenga bande kuna yi ba kupese tuli alinga mwana ya mubali te pona ni lera ninga kiyo balobani ni ninga soso na makina yi me siku abo ya makina yo pona ni aba nayi ko linga yele na koti na ndaku te me lera koti na ndaku mwana ko mene mina yi et surtout mama na mwana meka ko ni ata awati ah ani ata wate même ata na sina expliquer mama Nathan azambanda na yete po tanga na lingie e bakata ngana mama Nathan sito kabwana na tika likubala mama Nathan te papa tika na tikela ngai makamwa na nyuso na kubongisa ngonga imoko na kubenga ba manoko na ye ba bende matoi klimandangi na selema samba kubende matoi malamu okumuna makabe kubonga papa tike nanganga sanso eko ele kate okumuna makamnyu se bungi papa nyazemi wana totala mi pesa biso mu amikolo okumuna okubota na bina okota ka kubota aso akubota mama bana mwana nanga mokote asadika mokwa mabe to nini nini akubota na ye papa Ça va. Kisangani na RDC. Eza pays mon côté. Kisangani pays mususu RDC pays mususu. Di nani Kalunga apane vile. Apane vile. Mina boi kota la liwa ya mwana na ngabo bikisozani ewa. Wapi yo papa elizi baya maya komoi moyo ekusila kate. Salaka la promesse ya wapesanga. Nenge koko kisamanga na yebite. Je vais faire un chevalet. Nazari contacté. Bana nanga fuba zunga mu sanga. Na kulemba bangute. Pe na buku la bangoma lamu. Maligayo yizali banda ku ni biso ya kande ni ba pesi biso. Kanji bana nanga ba fuanda ka malamu. Alo bien. Bana batanga kakaeshi. Na lemba bangute. Alo bien. Yo ka mutoza na mutu abandoto. Biso wa mzuto lota kate. Olingo le bani. Ozo hérité Joseph. Afmarket Fred. Donc, Afmarket Fred. Fred est à 1 euro. Ah bon? Alors, donc, je suis à portable. Je suis à 5 portables. Il y a 1 euro qui est là. Donc, 10 cm sur 10 cm. Ah, donc, vous avez un portable de 10 cm? 8 euros, 5 portables, ciao. 1 euro.
na mboka basi yangu. Alors, pour un ordinateur portable, deux exemples. Ils ont 20 euros. Il y a bamba. Ah bon? Na half market to sold ba prix. Tout ça la souci à peuple. Ils ont mon nana, ils ont mon. Donc, oyo mon yoyo. Tout ça na Fred scolaire. Carton zomona oyo. 8 euros y a bamba. Ah bon? 16 cahiers. Au sommet, bah cahier oyo, soko sombiango, oui non la la frette, market, nous tenons la kinshasa na 8 euros y a pas. Ah bon? Ce qui balance la tangité, c'est que ça au ligne famille dans le tibetan. Depuis awa, tu mets magagnioso, tu as capoté ma carton y a pas embatté. Oui la voiture, tu commences. Oui la moto, oh babilon baba Caracas est très banni noyé dans moi, tu commences la kinshasa bah au sommet. On commence à la garage na yo. Oh, il y a des montres, il y a un robot, tout comme même, il y a un combat qui s'assa. Ah bon? Na AF. Ah. Market. Donc, il y a bien alors, il y a aucune. Bien sûr! Ton soldé! Vamos colar essa roupa, mano.